Mbote na bino bayi ekolo bolinga émission to bongisa ya solo vous sepela ki na émission uta ekoleka butuna ki bongo ya solo ba étudiant ya Institut National des Arts INA en sigle ba betela ki bino masolo batuna ki pe mituna sika ya munganga oyo to yambaki mokolo wana na tondi bino botondi pour la mituna na bino pe na ba appel na bino kasi lelo to yambeli bino lisu bato ya bwania kasi bato yango bazali bongo basali ya nzambe kasi basala rapé musala na bango to koyeba yango ensemble na bino na lingi na kanga kama maloba pa ina ngai te ba tata na ba mama mbote na bino ya solo na yambi bino na émission to bongisa na lingi bo se présenter d'abord liboso ya bataille émission to bongisa ba bino et bon to kota liso na biso ya mukona lelo. Merci beaucoup maman Iguette. Na biangami na kombo ya évêque Ronsard Bandi. Ronsard Bandi Zanani. Azali président national et ministère d'intercession pour le couple présidentiel Mikopen. Ah, famille présidentielle. En même temps, Nazali président national et la commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption. Eh, à grade de l'équipe. Na moi to qui côté papa, vous êtes pasteur? Oui. Na bengami na kombo ya Jean-Claude Milolo. OK, naza provincial na Mikopen, le président Artikoloba. En même temps, naza pe coordonnateur provincial na CEAC. OK, papa. Oui, ngai na bengami na kombo ya maître Lusamba Zoé. Ngala Mouloumé, nazali directeur du département juridique ya CEAC. On a un maître. Pe nazali Moussa Nzambe nazali évêque nekisa. Donc maître va pasteur. Et goinda wale. Ba maman kuna asima. Nga mwana biso c'est silaki. Mais tozaka na bengami na kombo madame Julie Mutoko. Nazali trésorière ya Mikopen. En plus de ça naza sousou provincial na commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption. Maman na bengami na kombo ya Boyo Salem Ekila. Nazali secrétaire ya CEAC. OK. Ya solo balandi émission to bongisa ba moni bino kasi motuna na ngai pona yambo mama likambo na biso to kobeta lisolo ezali kambo ya kanyaka. Kanyaka yo babengi na lopoto corruption. Na ebite naza na posa ya kuzwana no limbola nango malamu. Kanyaka wana corruption wana. Boko ko limbola biso yango na ngai na batali to yeba soki ezanini. Merci beaucoup, Maman Iguette. Pour ces pélémingi, pour la moussa, vous allez que ça là tout le temps. Pour nous éveiller le peuple congolais. Na baignoso, vous allez que l'anda biso bipai, na bipai, pena, boka mopai. Kanyaka, ezalina signification ébélée. Mais signification globale pour surtout toko le bana lopoto. Ezali kozwa maneti cause ya sous-développement ya écolo soit cause ya pauvreté dans le sens que mboka soki kanyaka ezali ko exister te mboka eko se développer pour ezali l'effet où au lieu que misolo ezala canaliser na libenga ya l'état mais ezali canaliser to ezali kotindama na libenga ya bato. Voilà eloko ezali ko biangama kanyaka. Yoza contre bato baliaka mbongo bato ba immeuble yo li kambo ki la l'état. Merci beaucoup maman Iguette, merci à Mayele. Tous allez contre bato baliaka mbongo te. Tous allez contre pratique. Na o ezali kolia mbongo aligné kolote. Parce que na tangu ya zali kozwa mbongo wana ou bien misolo ya l'état azali kotonga immeuble na ye aussi longtemps que
mbongo misolo wana ezali nde ya bacontribuable ntango bazali kopesa misolo na bango ezali ete batongela bango banzela olieke batonga nzela ye atongi immeuble na ye donc développement ekomi ya ye bakolo misolo wana bazokufa econtribue na esengo na ye parce que pour makambo nyonso bien chaîne monene ya RTNC esala esengeli misolo po batia carburant baappareil babongisaka il faut l'état abimisaka po basunga mais ntango ye il faut koyeba nanu eloko wana mama igete ke toza na bato misato toza na l'état amonanaka te toza na mokonzi ya l'état amonanaka toza mpe na baye bazali kosalela l'état mosala et puis na bapeuple bapetit peuple l'état amonanaka te maintenant bapetit peuple bazeli te l'état à répondre na ba besoin na bango mituna na bango nzala na bango condition na bango ya bamona moya ko lala bien balia comme mon conseiller ekolo o tozali kopesa merci Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ke to bandi to pesiye mbote place nyonso ndenga zali ko bunda pour la lutte contre la corruption to kosilisa kanyaka alaxi que azali chez vous non pour à côté partout côté na ministère à côté na présidence à côté na parlement un coup de chapeau Fatou Beton pour la première fois etikala ko sala matin na présidence na Tshiloboko na parlement à Tshiloboko partout à Tshiloboko et puis il faut la leçon yoka tango yo tozali na moninga na biso azali maître c'est-à-dire azali auxiliaire ceux qui asali ba processus ya l'état et que asali concours a commis magistrat wana azui signature ya l'état parce que azali auxiliaire azali ko kangata azali ko salati mais ceux qui asali ba processus ya l'état et que a commis magistrat a commis na monopole ya kozwa signature ya l'état azana capacité à convoquer yo azana capacité ya convoquer ndeko za sima caméra azana capacité à convoquer pe ozolenga azolenga nini l'état yena ni fonctionnaire ya l'état et bon ma nyons a ko sala ezali pour l'intérêt na yete parce que ya za le côté ce qui l'état te ya za le côté akoki ko saka na signature ya l'état pour ton immeuble te ezali ya tata na mama na yete l'état a memie yaka obanda ko sunganga parce que pays sami beko ekotambola te alors yaka wo sunganga po bato ba appliquer mibeko ceux qui ba appliquer pe okanga ou soit mbongo ebima ekota telle place mais si ko mutwana a profiter signature ya l'état au lieu que ni solo ezongela l'état na libenga l'état mais yé a komi koloka basi immeuble l'état intérêt wana azomi ko tete wana état ezokonda kokonda ya l'état nde mo condition à l'état à répondre le comme côté à satisfaire besoin ya peuple voilà pourquoi et bon c'est que justice cet élément de façon que moto bongo po ba c'est que non monsieur tant vous allez qui na signature ya l'état te au bando ko tonga ba immeuble te c'est inconcevable mama igete au monika moto lelo azo matazo kitazo mat 2 jours après pour cela qui na parti politique pour cela qui ko beta ba mbunda na parti politique songolo ba memiye ba chiye na poste moko a comme ministre yo mo no bibi anza ko beta munda donc c'est que ayebi ni mamba ki sala te makambo sala te ba memiye ka kalende ka matin pour abandé ko azobina kaka na parti politique animateur kaka wa ba memiye ba chiye na poste et la commune na poste moto na bosana 2 jours au moni na jeep il y a $15,000 yo linga jeep te na bosolo yo ko somba jeep 3 minutes biso to ko kan tozaki déjà nango na moké na biso donc yo lingolo basoto ayeli kanyaka boya mais kanyaka ezanzela finio ka moké ezanzela mabeti omuni sori ya bo balia kanyaka pour nzambe ye moko azali contre parce que soki ba pesi kanyaka mais ba mususu o bo sala na bango nde yango so fina bango moké erbo fina nzamba lola siko nde omoni mutu wana atongi immeuble atongi azwi mituka
ayipi eloko azosala te nde pala peuple akomi kogénie peuple akotaxe mpe l'état azalaka te peuple akotaxe mpe neti mokonzi ya l'état azosala eloko te nzokande baacteur oyo bazali kosunga ete vision ya mokonzi ya mboka l'état à répondre na besoin ba petit peuple bango basali kokosela mabe nde omoni kanyaka eza mabe ata nzambe alone asepelaka na kanyaka te nazongisi yo na kazaka na yo mosali na nzambe kanyaka eza mabe ntango bandimi bayaka na badimi boyebaka oyo akanyaka te okozwa te. Merci beaucoup. Dime ezali mobeko na nzambe ye moko moto azoya nango wana po nakoko ozongisa mpe à l'époque ya Yesu mwasi numba ayaki na malasi epa ya Yesu abwaki yango na makolo kote ewutaki toyebi kuna te soki yo baoyo nyonso bazolanda biso oliaka kanyaka okei kopesa dime ekosala eloko moko te okosala ngo me mpo na bokonzi na lolo okozwa te okozwa na o te mais yo pasteur osaleli yango eloko mais yo pasteur oyebi te mais soki oapprendre na ye kuna aye nango apesi yo $10,000 yo osala nango eloko te omaiki toza mosala nza monene yo soki yo ozali kosala eloko na inconscience comment moto amemeli yo mbongo dime offrande oyebi kote euti te parce que ozali okopona ye teke non euti wapi ye aye apesi moteme na ye eza jugement parce que eloko nyonso moto akosalaka jugement eza yambo nakitana na mituna na nga mosusu tokende mpe na ta na gauche ata na droite bokina kobakisi nini na makambo oyo mama nazoyoka malili oyoki malili malili wana ya mabe te me malili ya esengo nabakisi ete nakoli na mboka oyo kisasa ntango oyo biso totangaka école primaire même école secondaire kanyaka ezalaka te na lolenge ya mikolo enseignement to etelo ya yambo ya mibale to ya universitaire ekufi na lolenge ya kanyaka okomona mwana asilisi classe même 6 ans ayebi kokomata kosala dissertation te tina kanyaka nazali kopesa professeur na ngai Jean-Michel Kombo Kingimbi merci mingi parce que un jour azobi biso te yo ozali motei ozali molakisi kondima te ke mwana kelasi ayelo na kanya to mbongo to corruption oyo tozo kolobona pesa yo ezali ko faire diminuer yo tala epa ye bandi ti na bitando minene la corruption et bomi. Vous savez très bien que là j'ai en français pour ne pas la main qui donne est toujours au-dessus de la main qui reçoit. Ça signifie que le beaucoup ezali koyamba ezali dominer mutozo so akosakana nayo biso sosi na biso makasi ezali ete tozali koyoka tango na tango président koloba ko ganga koloba ete la corruption. Mais what is that slogan? Maintenant la pratique c'est ngito sala nini pour to salisa mokonzi mboka ndiango no moni biso c'est yaka to sangani na idée bimi pamba te c'est le Saint-Esprit qui a donné cette idée. Wana idongo ezani ya côté de misa di sanga pour que tokoka kobunda pote to silisa esprit to molimo ya kanyaka ya corruption na mboka na biso. Bino na IGF boza na différence na bino na IGF. Oui, différence ezali. IGF contrôle pe collecte société telle la salle pour ça ba yibi boye bona. Mais nous sommes là pour défendre, dénoncer, défendre. Comment vous allez dénoncer? Comment vous allez défendre? Très bien. Défense na biso une organisation todiko etendena. Bituma na biso soki mokonzi mboka za kolanda biso tokutani tokobanda na se parce que mbisi bana kopola na mutu. Siko bino banani na kati na pose d'abord biso basai na nzambe.
bosali lipinga na bino basali na nzambe basali na nzambe bobo landela batu na ba bureau na bango nani azoyiba nani azozwa kaniaka et bokoyoka na te po batu wana baza bandimi na bino église merci beaucoup bango c'est que badimi bandokota susu te oyo nazola bamana kota susu te mama oyo nazola bamana ezali na mibeko na biso na mobeko lekonzi na biso na article 37 bosali na mobeko déjà mais tozali bato ya mayele bato na nzambe mais tolandi tozali mobeko te tolandi nde na constitution na biso yango nde epesi biso ndingisa epesi biso makasi ete tokoka kosunga mokonzi na mboka article 37 elobi boyi l'État garantit la liberté d'association. De s'associer, l'État a garanti la liberté. Le pouvoir public collabore avec les associations qui contribuent au développement social, économique, intellectuel, moral et spirituel des populations et à l'éducation des citoyennes et des citoyens. Cette collaboration peut revêtir la forme d'une subvention. La loi fixe les modalités d'exercice de cette liberté. Vous avez suivi, on a parlé spirituel. Article combien? Article 37 de notre constitution. Pourquoi bolali? Bokondola. Mobeko. Ebele basali yangote. Article 1. Bokonzo otikoleka. Bamonaki yango. Batalaki yangote. Pe basali yangote. Parce que dans un premier temps, bapesa malaki bazaki na ngoya nzambe te pour que babimisa moke autre zo komisa lelo pona kosonga mokonzi ya mboka na mukuse yango soki mususu kozala kaya kopakisa natondi yo kasi nazongeli nanu papa Ronsa ndeko Ronsa yebisa biso. Merci beaucoup maman Iget mwasi ya mayi natondi yo botondi pona kobakisa eloko maître zo na article 37 biso toye ko bundisa mutu te. D'ailleurs nazali ko féliciter inspecteur général de la finance monsieur Gilles un coup de chapeau. C'est un homme intègre, un homme droit. Bako sala opé le côté qui aime le changement. Et puis so comme on y a là tenu et que tu n'as pas cravate. Biso pas encore un peu de temps pour longue la cravate. Pourquoi? Il entre partout, azokota partout. Azolandela bango partout. Surtout et loko itozali ko benga ya immunité nde bomière de ça. Na CPNP na président de l'Assemblée nationale honorable président Mbosso un coup de chapeau merci. Pour bazaba to changement. Na président Jean-Marc Akabunda vraiment félicitations pour l'effort et le courage. Oyebi que na mboka na biso RDC ezali paradis ezali paradis ya Afrique. Mboka na biso ezana ba richesse o ba pays mususu ekoza nangote. Mais eloko ekosala kake ezala na suka mulongo kaka bato zo mona ngeto zo beta mo bandimi na biso wana. Mais to sengi conscience aba pasteur na biso bazala sima bandimi te. Ko encourager mon dimi tango zo pesa dim na cravate kazo matakuna mais azoko isamboka te. Biso sayak. To sanga ezali commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption. Ezali structure privée parallèle avec le gouvernement. Basal nanzambe ba avocat ba médecin ba sanga. Ba le bitro c'est pour la soutenir vision chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo que je salue. Parce que depuis qu'il a mati azali ko bundaka kapona lutte contre la corruption. Parce que mboka o ezali na corruption, ezali mboko ezali ko tindama sous-développement. Moyen et que liboso ko zalate. Appelle à tout le monde de bonne foi qui peut nous soutenir, équiper ça lié à nous, pasteurs, magistrats, médecins, avocats, journalistes, tout le monde. Motalolenge nini esengeli akota penza na seya. Mutu nyonso mais o azali intègre. O azali kolia kanyaka te. Nalinga olimbola malamu likambo intégrité parce que yango nde mutu na ngai. Mutu oyo azali na sembo. Na sembo. Oyo maboko na ye ekota na kanyaka te. Bon so sa yibatika na. Azwa pe kanyaka tika na akoya te po abongo ne de amutema bino basala nzambe. Ata na mokanda na nzambe Yesu ayebisaki mwasi kende kosala lisumu lisusu te.
mais ceux qui moutouana aye ko kimele ndenge tomoni to komona ka bato ebele ba côté na union sacrée bato ebele ba kanisi neti kuna to kende okanga po ba kanga bisote wana seyak po seyak ko côté tina union sacrée ko yebisa konzamboka ke moto telete mboka ebongi etambola selon vision chef de l'état oya ye pona kotombola école mboka na biso soki bat nyonso bazui conscience bazui motema soki mutu nyonso azui motema ya mboka je pense que ba ko envier biso toza na posa ya solo ba envier biso na ebité papa Jean-Claude Sorazali lo ba bakisa to ko yali supa papa na suka moto tape ba mama poto komi ko kita na émission na biso. Merci beaucoup maman Iguette na zana minya kolobate parce que président national a kotiti na misisa to comprendre que non en tout cas importance ya kanyaka ezanini endenge nini to koki ko sala pour que non tobima na kati ya fléau oyo ezali fléau moko munene oyo sala que non tokita tomoni ke na mboka na biso eza makamuso ezo salema na point moko oyo mukoza mboka ayebite même IGF ayebite donc c'est akozala wana directement akodénoncer selon mibeko pour que non makambwana et continuer te tokoma pe na kimia mboka pe et développer parce que biso basala nzambe souci na biso eza ke non toke na lola mais toke na lola ndenge nino silota ke toza na se ya moi oyo tozo ndima mabe non conscience na biso eza témoin okoko kosa batense mais conscience okoko sate donc na kati ya lokolo conscience ezo kosate mundimyo sabi ke non na ke ko sala musala na kopesa dime na ngai selon salaire na zui mais ce qui azo kota pour na ko détruire batu mususu parce que batu ana pe bazana posa ba ke na lola basambe mais tozo mande batu bazolela obi ke na mboka na biso toza l'unique pays où le chauffeur a fixé prix à transport à la moukina tongo boyebi que non na ligne oyo ils a 500 francs to ko bu 2000 donc soza na 2000 était au romatate mais to ko aussi ça makambo ngondeni voilà ya muke ona kokaki ko expliquer yo yango wana yango nde to tie maboko pour que non mais ça basala na nzambe mususu babenga mika basala nzambe mais bato sa mama nzambe te tant ba oya na seyak bino bozwa ka identité ya bonza mosala na nzambe c'est que tozwai mais ye mutu aliboso oza la place obino bokotinda ye pour ka kende ko sala musala yenda komozwa kanyaka mais nzambe mosala na nzambe bokosuka na batande ngwana ndenge en tout cas batande ngwana to côté ya bango tant to komona mabe na bango po ba changer balanda lokolo ya seyak parce que seyak eza na façon na vision ozo tambola donc ce qui oye oza meme to ko sala l'effort oza meme te oza taba to sala l'effort comme meme ya solo na éviter papa maman bilei na yo opesi biso eza kitoko fufu muke biloko ebele mais elengi ngonga to minde opesi biso za muke mais mingi yakola beza te na kobenga bino lisusu amen bongo boya na lobi boye c'est yako akosuka akenda bitandu bipa nyonso na enseignement primaire secondaire universitaire oui bi corruption ezali mingi na enseignement supérieur universitaire wana oye bien maman le 3 mars au elekaki nazaki na aéroport de 19h de 18h à 19h mais na moni na aéroport na bato ya douane ele singai na noter on a fait le rapport dans le billet pour nini marchandise au lieu que dans la dépôt ya l'état misolo ekota non etelemi bakonzi ya ofida baye bakina ngona mituka epa na bango ba commerçant bale bakona ndaka basilisi mboke ko bonga ndenge ni na ofida na frontière baye baza koleka mama totali biso basala nzambe tolebite to sunga soka ko lingo benga biso président de la république un jour ils ana maitoko ko yebisa ye peut-être o ya yebite bino pe boluka kambo na todo kambongo to boyite mena ndenge longo bana il faut tolia oye ko kena mongo na biso mais boya muyibite boya muyibi to ko sambaka to utad na biso nzambe mama ezali pona biso te tozo bongisa terrain pona baye bako yaka sima na biso ba génération sima parce que soki to tiki boy boke kofi ya kolobezali mingi kasi ngonga na biso ezali kotinda biso to banda kokita kasi ba mama pe baloba mwa moke kuna mwa liloboko bakisa mama na likambo eto uti koloba
naza mingi ya kobakisa la corruption surtout ba maman naza mingi ya koloba te mpona nga namoni ete ke mokonzi na biso asili koloba papa Rosar évêque bandi asili koloba oyo etali mpona kanyaka oyo nga na kobakisa ete même remarque nazo remarqué même pendant couvre-feu babakelo à partir de 21h mutu elekaka te mais bakanga mutu mpona koéduke bato wana ke non baévite koleka ngonga wana mais nini la police biso azosala la police biso azosala nde nini ekomi lokola marché na bango basali mutu eleki wana 500 bazwi 1000 francs bapesi ça c'est pas bien mpona mboka na biso esungu ndeni tokosunga mokonzi ya mboka na biso parce que mboka na biso Félix Tshisekedi Tshilombo aza na ngonga te ya kocontrôle mboka mobimba mpo oyebaka eloko nini ezolekana mais biso nde tokosunga ye mpo ete mboka ezo changement mais changement ezozala te crise ekomi ebele na RDC parce que corruption eleki mingi parce que mbongo ole mbongo ebima bafuta bato ekomi ya bango ya kotia na bapoche na bango ya kosala babesoin na bango privé kolingaka nyaka kokanga bataxi bis oyo azosala demi-terrain oyo azosala songolo bakala mpo bafutaka mbongo bakorompe bango surtout baroulage ya mboka oyo baza lisusu kocontrôle makambo ya mikanda te baza kocontrôle lisusu carte rose te mosala bango ekomi kaka yake mbongo omona moto aza na carte rose aza na mikanda mutuka ya bango etikali kaka kino pesa mbongo futa mbongo sala bobo ya solo mama liloba suka epai na mama ok moi minute moke tokomi na suka naza mingi oloba te mpona président Rosar ici déjà alobi nyonso eloko na nini aloba tosimbana tosangana todénoncer la corruption na toutes ses formes nango tozala vraiment bien mpona soki neti kongo ebongi ekozala mpe bien na biso na génération oyo ezoya ya biso ekozala bien tokomi na biso na suka bebele kasi moye tosala ezali te ngonga